Bonjour la famille. Les gens qui ont été mis en toujours dans l'analyse objective. Dès qu'on a vu Denis Lessi, ce botali makambo qui koloba, concernant Inosbi, na mwasi na ere bochulo, et qu'on étonne moutouloko la naïté. Et qu'on étonne te. Entourage n'y a pas fallu pour parler, le botali pe Thierry Mombaya. Émission à Sala qui a presque une semaine, a été minimisé. Valéria Inosbi na réseaux sociaux alobi Inosbi azala ka popularité ayebanité makambo eleka ki na réseaux sociaux c'est comme si ba griffe ya Inosbi baza ko répondre te mukolo oyo toyoki ba petit ya Inosbi ba griffe ya Inosbi ba bandi ko pesa ba réponse ba droit de réponse ba komi ko défendre leader na bango eza a partir ya maloba oyo Denis Lessi auti koloba ko pomper Inosbi et puis nani et puis Rebochulo. Na vidéo na sala ki c'est à peu près deux jours passés na tuna ki Denis Lessi makambo ya Nana Ketchup. Nana Ketchup auto ebi ya zakonki bine pe ya fali. Si ka Nana Ketchup a boti pli de 5 bana. Maintenant no babali ete ba présenté et pa ite azalaka na ka kawana. Auto yebi. Mais côté Inosbi, pourquoi batu ya fali baza ko s'acharner mingi na vie ya Inosbi para comparativement na makambo ya fali. O fali aza ko sala yango nde Inosbi azo sala pe. Bango mi bale nanu babalite eyebani. Bango mi bale bafandi si basi na nda ko sa mariage eyebani. Ya Inosbi pourquoi bozo ko bisa yango problème mais ya fali poupa eza normal. Ce qui n'est pas. Et l'on a compris que nous avons compris que nous avons compris. Pourquoi Denis Lessi a s'acharné na Libala ya Inosbi, mais il a fallu pour que nous avons compris que nous avons compris. C'est comme si nous avons une intention, ya mabe avec Rebochulo. Moi, si Rebochulo a été en Congo, Lelo soki ya komi na maboko ya Inosbi. Inosbi a valorize ye. Apesye valere ya kimwasi. Lelo soki baza ko lobele Rebochulo. Baza ko lobele atake mama. E puis atake chanteze. E puis mwasi ya mutu. Mwasi ya Inosbi. Pona yo Denis Lessi. Soki lelo Inosbi ake kota la famille ya Rebochulo. Il faut pas kende ko benga yo. Il faut pas ça la ma publicité na réseaux sociaux atayo moko mais il a fallu eyebani ke ti lelo na mabala te na mabala nana ki chapete ezaka ka maka relation ya kobota Denis Lessi lakisa nga mukolo mona fali azana ndaku na ye na Paris na France ya lakisa mukolo omona fali pou pa ndaku na ye depuis que fali azala fali atika la jamais ko fanda na nana ki chap fali azala ka toujours libanda na ba hotel Soki azongi kin ndaku nena kia kin ya malonga obino boyemi ezawapi ça fait tant temps ané passé to mona kin ndaku ya fali ezika ki ndaku moko bo babaki bato ale ko sala babi ba bato ide pesi batumbi ndaku ya fali to mona kin ndaku ya fali et puis le kuta ya bandaku oyo aze ko loba soki na cité de fleuve aza na ndaku Charlie Presse abimisa ki ba vérité ke afana kana ndaku ya bato ezala kaya yete ce qui est contraire na Inosbi. Inosbi aza na ndaku na cité de fleuve. Aza pe na ndaku sika afandaka. Mutu oyo boza ko mona ba evre na ye, ba recite na ye. Yende mutu boza ko atake, boza ko criminaliser, c'est comme si kozala na Rebochulo eza lisumu. Ata yo moko Denis Lessi, papa na age na yo, un prophète, un pasteur. Ozo kende ko soanisa mwana ya ba 25 ans Rebochulo le fois na ba 25 ans ozo kende ko lande la vie mais a mariage na e pendant que chez toi ça ne marche pas yo na mariage na est-ce que ça marche depuis que nani Denis Lessi osala mariage nini ni ozui nini na mariage ko sala mariage ozui nini ya malonga oyo ba bafani na vie ko kibinage ba ozo ati Et l'autre, vous avez un peu de concubinage, c'est la même chose.
ozolo babazako valoriser bavaloriser ka mutu na ndenge nini soki lelo inospi azofana na rebu chulu ba famille ba para ya rebu ba yebike inospi mutazo azo bazana ye inospi se sirki ya kenashe bango rebu chulu akutana deja na ba na famille ya inospi et puis yo probleme na yo eza wapi probleme na yo eza wapi eloko nazo comprendre le, ce n'est pas la première fois que ça la que monsieur aboye et c'est déjà plus de trois émissions aux akolobaka il faut une osbia bala il faut une osbia bala oui koba les a bien que ne peut pas fali bana koloba il faut fali bala il faut fali bala mukolo koloba boye okoye bisa pena fali ki yepe fo bala dokobete lo maboko soki côté na ndaku na yo bozana incapacité au sala likamu pourquoi osa ko forcer likamu wana na ndaku ya moninga. Yo patron na yo fali kuba. Patron na yo muta sala yo muta sombe la kom ta pesa ka muta kabela kayo. Aza kuka kubala te. Sika mutu oyo pe koto inosbi akabela yo, apesa yo, alesa yo. Ye peso ki abali te likambo nini. E puis différence za ki inosbi aza oza mutianda ku inosbi te. Ozande mutianda ku ya fali. E pa na bino zo simba te, me ozo la kisa ba voize musapi. Ozo monate ki ozo bi ma pena moins sérieux pasteur. Ozo bi ma moins sérieux. Na église na yo, combien de bato baza ko vivre na concubinage. Soki to tiki makambo église, tala na Congo wana, combien de concubins bato baza ko vivre na concubinage. Kaka ya ino spinde ozo lobela. Combien de bato oyo yebi ya malo ya grave personnalité o baza ko fana ya nini kaka ya mariage pété. Ya inospi kande ozo mwona mabe, papa, soki inospi lelo abali, ya yo wapi. Oyo nyaso tu jalousi, depuis ke inospi alubia akobimisa albom, teri mumba akomi na makambu, akomi koloba. Depuis inospi alubia zo bimisa albom, denile si abandi koya, akomi koloba, papa, oza kotomboka, oza kotona aji na yo, oba na kosala komba, ya ba aller retour na bana oyo baza ko lobela inosbi soki inosbi azana ba azana 26 ans bato baza lobela bazana ba 24 ba 23 bazo ke na ba 20 ans sika yo papa ya ba a peu près 60 ans ozo swana na bana ya ba 20 25 ans ozo komi pesa ta kilote papa denilesi tu ne te donne même pas la valeur ya ki papa soki oza vraiment na mwasi na ndako. Et moi si aza komona ka ba délire zo sala na réseaux sociaux et puis aza ko sepela rango yo okomi capable okende ko juger ba foyer abaninga pendant que chez toi même responsabilité na yo attaquer mobali oza ko assumer yango bien té Denis Lesi pasteur prophète est-ce que prophète azala kabongo. Oza sin makambo lobaka na réseaux sociaux moi sino alinga asepelaka nango soki asepelaka nango mais est-ce que oza sin ki asepelaka nango na motema tamo satika la jamais kolobela yo mais osala ka epasi oyebite parce que bino na Congo boza ko vivre na dictature aza na capacité kolobelo vérité te parce que un papa tala batu ya age na yo batu bazo sala makambo lokola yo. Jamais, encore jamais, jamais comme on a bango na réseaux sociaux, balo baka makambo yo za koloba. O komi na niveau ko bundisa, ya ko swanisa bana ya 20 ans, et monsieur de 60 ans. Oza na ba valeur no otie wapi. Capacité na yo ya ki pasteur otie wapi. Mutu lokola inosbi. Na simplicité na enyoso, na calme na enyoso. Aza mutu ya ko répondre yo te. Mais omoni sika esika Pino spi akomi ko bimisa yo mwana muke akomi ko bimisa yo zo baba valer na yo ekomi ko zo ekomi ko sila parce que mwana ya 23 ans mwana ya 24 ans akende ko zo tan ya ko zo 30 minutes alobelo ba makambo tozo mwana na réseaux sociaux denilesi oza mayele te soto zalaki ne mutu ya mayele makambo ya boye mutu alobela ka yango te okotika yele kaka kabongo. Parce que na ndenge ya logique aussi le bango ki olia déjà bongo ya inosbi akabaka yo bakabela yo déjà olingo lingati bakabela yo bino batu bosutena ka fali bino batu bozana sima ya vie ya succès ya fali bino batu bozana ko vivre sima ya fali
soki mutu musu akabeli bino bosala katandasa kuboya awa tumona kanani oyo erichota nabi azako kabela bato bafinga ke azoka bela bango bongo bakomi kondimango lelo bakomi kondimango lelo sika yope un jour okondima un jour okondima denilis okondima ke inosbi akabela yo oza komi mono de bato akabela ko 9000 yo nani to kamino 9000 kaka boy à l'occasion de rien à moins que ça na mbongo ya ni ya wapi mbongo nini bino bato boza koloba kongo ezo bongate bato bazo kabela bino ba 9000 dollars bazo zo mbongo ngwa a part ki mwibi denile si fungula miso zala mukolo oza pasteur oza prophète salela don o nzambe akabela yo soki eza vraiment ki prophétie ya solo salela prophétie na ndenge ya kongo mutu lokola inosbi ata soko kusali na ye gere boko suka wapi ata ozolo bela makambo ya pri boko suka ata soko ke prison te ya ke prison te oko suka wapi yo mtu zo bebi sa valer parce que oza mkolo zo bebi sa valer na yo ino sbi ako tika la musicien ako sala ka badelir na ye toujours rebo chulo mkolo bako sepela bako linga ko lakisa makambo na bango soki ya mariage na public bako lakisa soki pe balingite bako tika kaka bongo aza obligé te ya kolakisa na monde ki aza marié aza obligé te eza obligation te eza devoir na ye te eza vie na ye privé vie na personnel soki alingi kobala abali soki alingi kobala te akobala te okoforce mutu te parce que tu es pasteur ozo forcer bato qui vous a dit que il faut kobala il faut kosala mariage lelo bato bakomi koloba bakomi kondima ke bible ezalaka pena parole ya nzambe te lelo bato bakomi kondima yango ba nouveau testament bosalelaka eza ya solo te parce que dans ce testament, batikala jamais ko loba mariage, mais ba lobaka ba alliance, ba twasala ka ba alliance, muto ke de kotala para, ba para ya mwasi, ba sali ba bani, mais batikala jamais ko loba muto ko lata voile ya pembe, ezalaka na Bible te sika bino bozo forcé ba tuba sala makambo oyo, ezalaka te ba biloko moko ba twasala ko créer, de bozo linga ba tuba landaka. Le loto komi na système ya Saint Valentin. Sika lelo un jour boko ya koloba keza makambo biblique parce que pona bino likambo nyonso il faut ko imiter soki moto asali te et ça papa Denis respecte toi makambo koloba za mingi mais ngana sa na kendeke na temps na le kisa ka 15 minutes te na comme déjà na 13 minutes na moni ke na komi na suka na osenga na bino batu bolinga ka rebo chulo bino batu bolinga ka inosbi bino batu bolinga ka bonne musique album ya inosbi eza ko bima kala mingi te deuxième album et chanson moko botozo ka soki epe calcule ko bima donc bokende déjà ko na ba plateforme ko za la prêt ya ko recevoir album na yena ba nzembo nyoso ko bima soki na no limite bo banda ko streamer ba nzembo o za la ka déjà bokende ko bakiselanga ba ma, nini mafuta na nani na nzembo ya nini oyo nzembo moko ya rumba inosbi mir titre nango mire nzembo wana ezala eza rumba moko kitoko oyo kende koyoka ngo opesilanga ta mwa maloba soki yo ozwi nini na kati ya nzembo wana eosala bien rebo chulo mpe aza na banzembo na ye na réseau sociaux mukaji international aza na banzembo mbote ni nani banzembo eza wana bokende koyoka bostreame yango bopesa ye mpe force parce que jeunesse wana nde jeunesse ezomema musique na biso ya lelo nga mutu na bino Gilmas.